Police nationale epekisi bato kotambola lokola lingomba la moka lisengaki yango mpona koluka bonsomi ya maponami. Mokambi ya police ya Kinshasa, commissaire divisionnaire adjoint Silvano Kasongo, alakaki kokanga bato banso bakozwama na lisanga mitano. Moi UPS pe ministre ya kala ya Bokolongono, Dr. Etienne Longondo, abimisami na boloko bonene ya makala CPRK mpona kozela bosambisami boye. Basambi libaye balobi ya pesi na bazuzi mikanda mitalisi ete ya pengwisi misolote lokola afunda maka. Mindule ya Werason na Zenith de la Villette ya Paris mipusani le 25 septembre 2021. Alanganzembo oyo na lingomba wenge muzika maison mère basengela kinde babeta vendredi le 17. Police panzaki lobi na Kinshasa balandi wa Werason balingaki kosala mobulu. José Eduardo Santos azungi na Angola sima na mibu mibale ya lekisi na Espagne. Mokonzi ya kala ya Angola abimaki mboka na ye sima na kutikela bokonzi na Joao Lourenço na 2017.